Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo Bololo. Lelo en tout cas toyena no tokoka nano kosolola bama batata bandeko. Tomeka nano kopesa bino les informations basango oyo ezali koleka solo pena na kati na Congo. Kasi lelo tozana mingi ya kosolola penza te bama batata bandeko, kasi toye toujours na cadre ya éveil patriotique pona kolambusa conscience ya baimboka bama batata bandeko. Kasi liboso ya kobanda bama batata bandeko topesi nano bino banso bayenge balosako bambote na bino banso ezali wa bino mbuta bopele bobala elingi koloba malamu koloba. Lelo ya solo pene ezali mokolo mwa misato ya mposo, mokolo mwa zomi na sambo bama batata bandeko, ya sanza ya minei mobu ya koto mibale na zomi na libwa. Bongo tokomi bongo na ngonga ya zomi na sambo na miniti tuku misato na mibale elingi koloba ete ngonga ya mitano na miniti tuku misato na mibale ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko bana lisanga timati. Lelo tokobeta lisusu sete na likambo etali tribalisme. Po tomoni bandeko ebele baza kosala ba intervention na bango baza kolobela likambo etali tribalisme. Esengeli biso banso to mekana kolobela yango baimboka ba mekana kotala banani oyo baza na nzela, banani oyo baza na matiti bama batata bandeko. Tomoni ba nkusu oyo solo pena tuka mona mosala Hippolyte Kanambe. Donc tomoni ye pasala intervention concernant le tribalisme. Alors bama batata bandeko yango nano tokobeta nano lisusu sete tolobaki ete tokobeta likambo oyo sete tango iso. Bama batata bandeko bana lisanga dimanti avant toleka kuna tokotuna nano motuna na bandeko na biso ya Congo Central. Eloko nini oyo moto babengi Rubewa mwana ya tuti rwandais aza kosala na Congo Central. Il paraît-il que bama batata bandeko moto babengi Ngonda alias Antoine wazali gouverneur ya Congo Central amemi moto babengi Rubewa pona kotambwisa ye na kati ya Congo Central mobimba. Eloko nini Rubewa aza koluka na kati ya Congo Central? Ebe boyebi très bien Ngonda alias Antoine azali oyo le deux parents différents. Moko ya parent na ye azali motuti, mosusu azali mwana ya Congo Central. Alors bama batata bandeko donc lokola ye aza komema moto babengi Rubewa wazali motuti ya moko ya parent na ye, donc po akenda kotambwisa ye na Congo Central tokoka koyeba motivation na ye ya kotambwisa solo pena motuti oyo babengi Rubewa na kati ya Congo Central eza nini. Parce que boyebi yango très bien bama batata bandeko Rubewa bazali kotia ye toujours ke azali ministre ya décentralisation. Mboka ezali ya ye te bama batata bandeko toyokana nano malamu nga nazo comprendre race bantu te. Le tuti baye na kati na mboka na biso na coalition basali coalition na bango baye na kati ya mboka na biso ya race bantu. La République démocratique du Congo appartient à la race bantu, n'appartient pas au tuti. Et le tuti basali coalition na bango pona koya na mboka ya race bantu pona ete bakoka kobotola la race bantu mabele ya bakoko na bango. Omoni wana barubewa ba Hippolyte Kanambe babisengi mana babugera bango tu bazali wana, donc batango fort bango tu bazali wa baza ko représenter la coalition tuti na kati ya mboka na biso po babotola la race bantu mabele. Mais la race bantu ezola la pongi ezo koka solo penda ko détecter te ba élément dangereux oyo ye na kati na mboka na bango pona kobotola bango mabele. Alors voilà, Rubewa lokola kuna na este asi atale esika ya kobotola mabele ekoki aleki na bandondo atale esika ya kobotola mabele ekoki akei sikoyo epai ya ndeko na ye Ngonda alias Antoine kuna na Congo Central pona kotala esika nini oyo akoya isusu kokata kata mabele ya Congo Central. Yango toza ko ressusciter
la conscience ya bandeko na biso ya ba Congo ya Congo central po ete bakoka kotelema bango batata bandeko boyebi très bien le grand maître Fumanda Nsema atelemaka na likambo etali en foutiose boyebi yango très bien et grâce à le grand maître Fumanda Nsemi que Congo central etikalaka kozala donc kokatakata mike mike te bama batata bandeko. Et voilà, Rubewa azokenda na ba aventure na ye na kati na Congo central aux yeux aussi n'est-ce pas ya bana ya Congo central bama batata bandeko c'est-à-dire ba Congo la tribu Congo bazotala ye azosala donc tourner na ye mpona kokenda koinspecte ndenge nini akoya lisusu kotia mbeli mpona kokata mabele ya Congo central. Alors bana ya Congo central esenge botelema. Rubewa ne présente rien, il n'a aucune force. Pourquoi les laisser tranquillement déambuler na kati ya Congo central mabele ya bakoko na bino? Pour être ki na ko inspecter ndenge nini akoki koya sikoyo kokata mabele ya Congo central. Alors bama batata bandeko bana lisanga timati ezali solo pena mawa mingi na lolenge oyo bandeko na biso solo pena bazali ko se comporter vraiment bama batata bandeko bana lisanga timati. Donc yango wana bama batata bandeko esengeli sikoyo bandeko na biso ba prendre conscience ya danger wana bandeko na biso ya Congo central esengeli bozwa conscience na danger oyo eza kogete bino bama batata bandeko. Donc voilà, kope na bango baye na kati ya mboka wana ezali pona kozwa mabele ndambo ko récupérer yango. Alors donc moto aza kopesa bango feu vert donc monsieur Ngonda alias Antoine oyo azali solo pena parent moko motuti bama batata bandeko bana lisanga atimati. Voilà, information na kopesa bino concernant bandeko na biso ya Congo central na likambo etali Rubewa ndenga azali kotambola kuna na Congo central pona kotala esika nini bakoki kokata mabele ya bana ya ba Congo bama batata bandeko. Alors voilà bama batata bandeko moi information en bref pona kopesa bino concernant le Congo central pour bandeko na biso pa prendre conscience. Tolobi toloba likambo etali tribalisme. Tolobi tokoloba bama batata bandeko tokoloba yango bama batata bandeko kasi avant tokoma kuna bama batata bandeko esengeli to s'apprendre encore une fois de plus na ba panzi sango toko se prendre lisusu na ba panzi sango bama batata bandeko na kati na République démocratique du Congo po ba panzi sango bazali bato oyo bazako telemisa elimu ya baimboka pona ete ba prendre conscience ya koyeba solo pena ko défendre mabele ya mboka na bango mabele ya bakoko na bango bama batata bandeko. Mais kasi bama batata bandeko ndenge tozali kotala baimboka bapanzi sango baza kosala mosala ya kotelemisa elimu ya baimboka te po ete bakoka solo pena ko défendre mabele na bango. Toloba likambo etali tribalisme. Balobi na biso babino écoutez tribalisme so nalandi moto babengi monsieur Bosembe na édition na ye Congo Beats alobi non tribalisme ezali vice qui dit vice c'est-à-dire ezali un danger ezali eloko mabe tribalisme nalandi moto babengi solo pena en tout cas Kusu oyo azali architecte ya Hippolyte Kanambe donc ye palobi non tribalisme ezali bapaya bato bamemelaki biso yango alors bajournaliste oyo baentouraki ye baza kolobaki non ezali mabe ezali malamu te esengeli kobundisa yango po ete koka kosila na kati ya mboka tribalisme bama batata bandeko bana esanga timati tolandi mpe bapoliticien mosusu balobi no apale tribalisme tomoni bafailu tomoni Chilombo baza koloba. Alors ngai na conserver bango kotala ti dobi me bandeko yo tellement que classe ya mondele e BBC bango bongo bama batata bandeko baza koyeba eloko baza koloba te bama batata bandeko bango kasi politique ezali l'art de mentir ya kokosa ya kobuka lokuta. Alors il faut kobuka lokuta pona ete baimboka o baza kolala pongi ya babebe bakwa kolanda bango
Mais Congo boloza ko yande ko la musa soro pena ba imbo ko bi keba keba ngana landa ka ba journaliste na landi pe Konde monsieur Konde alias Joël na komba ba pa et par bi non ngana combattre ka tribalisme. Mais qu'est-ce que c'est le tribalisme? Tribalisme ezana lokota ba pa ezana français sikoyo na lokota na biso to bengi nini tobengi yango libota. Tribalisme, tribi, je veux dire, c'est-à-dire libota. Et le tribalisme, c'est-à-dire bolingo ya libota. Maman, tata bande ko bana isanga matemati. Yo mo Congo soko bota maki mo Congo. Ezali na volonté. Ya tata nzambe asali ete yo kwa kobota ma mo Congo na territoire ya ba Congo. Ezali poste d'attache na yo. Oyo batindi yo pona ete okoka solo pena ko travailler pona ete o développer yango po ebonga po ekomesika oyo bandeko na yo bakoki solo pena ko vivre na bonheur nyonso. Donc le Congo central ezali poste d'attache na yo. Tribi oyo libota o tata nzamba aponeli yo po ete okwa kobota. Moluba. Alors, Moluba, yo tribi na ezali Luba. Tata nzambe asali to obota makuna na kati ya tribi Luba na Kasai, na Sud Kasai, pona ete okoka ko développer Sud Kasai. Yo mongala, yo mongo. Yo mongo tata nzambe asali ete obota makuna na kati ya territoire na yo ya Équateur pona ete ezali poste d'attache na yo pour se développer yango. Mobembe, Lokele, Monkusu, Monande, bongo na bongo ba mama tata bandeko. Ezali ba poste d'attache na biso oyo tata nzambe apungu tolendo asali ete tokoka kobota na ba poste d'attache wana pour te développer yango. Ça, c'est ce qu'on appelle libota, tribi, libota. Et le tribalisme, c'est quoi? Tribalisme, c'est tout simplement l'amour de sa tribu. Bolingo ya libota na ye. Parce que si ko yo botami, tribu o tata nzambe apesi yo pokwa kobota ma ezali poste d'attache na yo. Et sengalo développer bolingo na yango pona ete okoka ko travailler pona développement ya eteni no ya mabele. Voilà le tribalisme, voilà l'amour de sa tribu. Bongo sikoyo ba politicien na lokosa na bango ya pouvoir na lokuta na bango po baye bakokosa ba imboka ba biono aba le tribalisme, c'est-à-dire boma bolingo ya ba tribu, boma bolingo ya poste d'attache, to koma ba nomade, to kima ba poste d'attache na biso, to kenda ka hier ba ma tata bandeko bana sanga timati. Voilà ba politicien verre ba ma tata bandeko. Sikoyo soko bomi bolingo ya libota na yo place yo botami. Monsieur Bosembe abotami na basankusu ezali mboka na ye. Sikoyo akimi poste d'attache na ye ba mama tata bane kwa ye kovanda na Kinshasa. Sikoyo atikeli basankusu na nani nana ko développer basankusu. Donc esengeli Mokongo alongwa na poste d'attache na ye akena ko développer yo basankusu parce que yo lobike aba de tribalisme, aba bolingo ya tribi na yo, donc et tribi na yo ezali, donc le tribalisme ezali virus, ezali bokono, ça veut dire que kozana bolingo ya libota na yo ezali bokono. Monsieur Faye, abino aba le tribalisme, monsieur Chilombo aba le tribalisme, c'est-à-dire boma bolingo ya tribi na yo. Mama batata bandeko bana lisakati ba. Ozo mona teke ba politicien wana ba panzi sango bazana bokono na mutu. O moins teke bazana bokono. Parce que kobota ma ya yo na kati ya libota songo libota pakala, ce n'est pas du hasard. Ezali hasard été. C'est le Seigneur a Congo a sali ete yo bota manesika wana na parce que tango yo kobota mana obota mina bwanya na mayele oyo ekosalaki o développer eteni no ya mabele.
Bama batata bandeko bana lisanga timati. Botala bakoko na biso. Bazalaki na bolingo ya libota. C'est-à-dire bazalaki ba tribaliste. Mais cela ne les empêchait pas d'aimer les autres tribus. Bakoko na biso babandaki ko bunda te na ba tribu mususu po ete bakena ko conquérir mabeli ya ba tribu mususu ya ba bota mususu. Non. Au contraire, libota songolo mwana libota songolo aza ko kena mobembo, aza ko traverser libota pakala, okomona butu ekomerie akolala bakoyamba ye na libota oyo ezali ya yete balalisi ye balesi ye tonge talani ale bapesi epe biloko ya kokontinue mobembo na ye. Mama batata bandeko bana lisanga atimati. Sikoyo koyebisa biso ke non tribalisme eza eloko mabe parce que ozoluka bokonzi ya lokuta, parce que olingi kokosa bayimboka po ete okoka koconquérir bokonzi ya lokuta. Mama batata bandeko bana lisanga atimati. Est-ce que bandeko na biso na kati ya mboka baza ko comprendre? Obebisa olongola bolingo na poche d'attache na yo. Okima yango. Siko nana ko bongisela wana na kotonga place na yo. Tala bandeko na biso ya Boyoma. Bakimi poche d'attache na bango qui est Boyoma. Alors bambororo baye na banyama na bango baza ko occuper territoire. Bafandi na mindoki. Sikoyo bandeko na biso ya Boyoma bonzonga sikoyo kuna totala. Donc bako bundisa bango balobi bino o ezali sur territoire na bino te. Parce que bo perdre bolingo ya territoire na bino. Bo perdre bolingo ya mabele na bino. Bo perdre mabele ya bakoko na bino. Parce que ba politicien, ba politikayer oyo ba yebisi bino ke apa le tribalisme, apa l'amour bolingo ya mabota na bino. Menga na ko conseiller bino ba mama batata bandeko bana esanga timati. Ko bungisa bolingo ya libota te. Avant aux nationalistes et sengelo aux tribalistes. Bolingo aux na kati ya tribu, yango ko tonda na yango ete ekosala ete okoka kopesa yango na mabota mususu oza na kati ya mboka na biso na tata bandeko. Mama tata bandeko. Yango na ba mama tata bandeko. Bolingo oza na kati na tribu na yo ozali na yango okomona ete na bamabota mususu lokola toza na lisanga tobengi la République démocratique du Congo okomona potentialité ya ba leader mususu baza na yango okosikoyo okobanda sikoyo ko défendre yango bama batata bandeko ngana zango. Mais je parle ici, je ne parle pas de Ngwanda, je ne parle pas de Bemba, je parle de Fumumanda Nsemi ou Yazali solo pena en tout cas Mokongo. Mais c'est parce que dans un amour il y a libota nangai bangombe. Avec cet amour et que la moni ndeko na biso Fumumanda Nsemi azana amour ya bandeko na yeba Congo. Et voilà kokokana ya ba amour wana bolingo wana esali ete esengeli kotombola moto wana parce que lokola aza na bolingo wana yango bolingo wana pe akopesa na mabota nyonso tu. Mais soko ozangi bolingo na poste d'attache na yo, mais okopesa ndenge nini na mabota mosusu? Okopesa na mabota mosusu te parce que oza na bolingo na libota na yo te. Parce que on donne que ce qu'on a. Mama watata bandeko. Si ko soki ba politikayer oyo assoiffé d'argent, balobino abala bolingo ya mboka. Boma bolingo ya mboka, boma bolingo ya poste d'attache na yo. Sikoyo okopesa nini na reste ya mabota? Parce que singeli to koka koyeba bango ba mama watata bandeko. La République démocratique du Congo est la création ya ba colonialiste. Ce n'est pas la création ya ba koko na biso. On ne peut pas voir l'amour, il y a République démocratique du Congo. Parce que sa création est abisoté. Et ça li poste d'attache na abisoté. Et ça li lisanga ya ba mabota.
siko poto tombo la République démocratique du Congo esengeli mama batata bandeko moko na biso azala na bolingo ya libota na ye ya poste d'attache na ye ya outil ndeko sala ete tango toza ko sangana alors to tombola ba bolingo wana pour to construire to tonga libota édifice ya sika oto bengi la République démocratique du Congo. Mais ça sans zéro. Comment était mama batata bandeko? Nani ayebi te ke Hippolyte Kanambe c'est un tout Rwandais? Nani ayebi yango te? Na kati ya mboka bayebi yango? Mopaya aye na kati na mboka na bino, afandeli bino, azo konza bino, azo tia bino na prison, azui Frank Dongo atie na prison, azui Fumu Mandase atie na prison, azui Diomi Ndonga atie na prison, azui nani susu Koko atie na prison, azui nani susu Edi Kapen atie na prison, azui bandeko aza kotia bango na prison. Mopaya. Et nos frères et sœurs continuent à benga indeko Kabila. Mais c'est vraiment ezali crime. Ezali crime. Bako kuna biso bako parler na biso te. Ezali crime. Ezali crime Mopaya. Aya ko régner na kati ya mboka na bino. Et vous êtes incapable ya ko sangisa nguya pour na ete bo combattre. Non. La race bantou, réveillez-vous. Bama batata bandeko bana isangati mate. Moki mbeko to sabisote na modèle wana comportement toza ko se comporter vis-à-vis na mabele ba koko na biso. Yango na la situation toza na ngo lelo bama batata bandeko. Ya occupation esengeli journaliste moko na moko alobela l'occupation. Tout journaliste soit à kolobela kamwetali occupation en la kati ya mboka azoloba de la démocratie, nous sommes dans la démocratie. Démocratie avec les étrangers. Nana yebite roué à certains Rwandais. On sait la démocratie na mopai. Mais dans mboka mususu bako benga na rube wana mabanga ba mawa tata bandu. O démocratie, il a kotoza nango besoin état de droit. État de droit, on va le construire avec les étrangers. Oyo ba yena likanisi akopo tolobino mabele. Soyons sérieux ba mawa tata bandu. Oyo bato ya ndenge nini bato olenge kane ba mawa tata bandu komana isangati mate. D'abord, esengeli to combattre de l'occupation. Naoki moto yo babengi Tambwalia Césaire. Tambwalia Césaire il pense que c'est koulou na député. Dia kanisi ke kosala politique ezali faut koya kokosa l'art de mentir. Koya kokosa. Il pense ça ba mawa tata bandu. Dia kanisi bon. Mais okokosa kaka une petite minorité à battre. Okokosa majorité à battre te ba mawa tata bandu. Kabi non mais écoutez, Chilombo azo sa ba voyage pour na koluka koyokanisa bato parce que après cet exemple ya France na Allemagne, au moins la France na Allemagne bazali ya bayokana bien que ba traversaki moment très difficile, il y a la deuxième guerre mondiale etc. occupation etc. Mais ndeko yo na éviter moto yo d'ailleurs pas je ne peux pas appeler quelqu'un comme ça ndeko parce que quelqu'un qui ment comme il respire comme ça. Réconciliation sans justice et beaucoup au sale matin. Ce qui est allemand et là, France, c'est parce qu'il y a eu d'abord la justice. Justice est salemi. Ba condamné ba basali ba acte ignoble na kati ya mboka na bango. Ba condamné bango. De na tango wana bo yoka ne yeko kwa. Justice c'est per réparation et à accompagner. Ezali te ke kaka Rwanda oyo aza ko sponsoriser terrorisme na kati ya mboka na biso. Uganda oyo aza ko sponsoriser terrorisme na kati ya mboka na biso. Donc etala to bino to limbisi bango alors donc ba komi bandeko na biso alors mais c'est grave. Ils vont encore répéter. Ba ko répéter ba action oyo bango yo surtout ba sali na kati ya mboka. Uganda na Rwanda ba bundi na kati ya mboka na biso ba bomi bandeko na biso. Oya éviter nani? Politicien nani te ayebi yango. Moto babengi Kagame a sponsorisé terrorisme na kati ya mboka na biso.
nana ebite na triste mémoire ya moto babengi Kunda Batwara oyo nani Kagame a armé ye na ba bombe na ba nini pona koya ko terroriser le peuple ekivusien na kati ya mabele na bango nana yebi yango te. Alors comme ça olamuki ka de lendemain on dit non écoutez toyokani sans réparation mais ils vont encore répéter bako répéter lisusu mabe oyo bango basali mais sengeli justice de salema ba condamner ba oyo basali ba mabe wana de façon que ba sala réparation pour na été ba koka ko répéter yango lisusu te ba mama tata bandeko. Aussi longtemps que les hommes politiques qui a République démocratique du Congo ba yebi koye kwa koloba te que nombo kana biso ezali occupé et sengeli to combattre l'occupation Hippolyte Kagame l'incarnation de cette occupation et sengeli to kangaye to mettre hors d'état de nuire. Alors mboke kota mwa ndenge ba ma tata bandeko bana isanati mati. Mais toujours comprendre pourquoi bandeko na biso ba komi moribond. Mais c'est Tambwe alias Eliezer Kourouna député. Alors oui, non, mais en Afrique du Sud, Mandela a été en prison, à Bimi, à Zui de Klerk, à Tien, à Kati, à gouvernement. Mais il y a eu d'abord la justice. Moto Babengi Tambwe, c'est député Kourouna. Azako Yebate, Dengenini, procédure et salema qui n'a Kati, il y a Afrique du Sud. Il y a eu vérité et réconciliation. Bao basali mabe ba condamné bango ba futi ba mande ba futi ba réparation o mabe basala ki na ba imboka ba indo na kati na Afrique du Sud nana yebi mabe oyo Kagame na Museveni basali na kati ya République démocratique du Congo te nana yebi yango te tango fort oyo azali mopaya na kati ya mboka na biso azo réunion maître na kati ya mboka na biso mais il faut zala kaka bana ya République démocratique du Congo oye bateke batoyo baza bapaya esengeli to combattre bango to bimisa bango retourna auto ko combattre bango nani toza na arme te mes chers frères hein arme l'équipe force populaire ezate na kati ya mokilo ezate esengeli tout simplement baimboka bakotisa bana mboka. Donc, esprit, nguya, bako se révolter, bako sala soulèvement populaire, pe bako benga na bapaya oyo, baiko sakana biso. Tala lulea, ake na Congo central, mazo sakana bin. Mazo bana na oyo, kolabo oyo, babengi kabundi wa kabundi. Abi, vous voyez, le pouvoir, azako se monke na ye. Un mopaya zako se monke na kati ya mboka na biso comme ça. Mais pour nini bandeko na biso pas comme moribond comme ça? Et les journalistes c'est bien quand ils parlent parce que vraiment démocratie, démocratie, démocratie. Vous ne savez même pas que votre pays est occupé. Or que bapaya oyo batiaki bato wana na bokonzi bayebi ke biso tozali na occupation ya noir. Cette petite minorité à coalition touti baye ko konza biso na kati ya mboka ya mabele ya bakoko na biso. Mama watata bando. Alors pour que tokoka kokoma na esika oyo ya kobenga na bato oyo bama batata bandeko esengeli ce qu'on appelle sauve-équipe. Bato na bato bakoka kokima na eteni ya mabele ya bakoko na bango. Comme ça, tokoki kosala ce qu'on appelle la résistance. Ouais. Mais tango boza ko boya kozana bolingo ya ba poste d'attache na bino. Alors donc bapaya bako continuer toujours ko konza biso. Alors un jour tokozanga mabele na kati ya mboka na biso mama batata bandeko bana esangati bata. Parce que soki mongala azongi na kati na mabele na ya mongala pe asali ce qu'on appelle la résistance ya mabele na ye mopaya moko te akoya kobotola bango. Et mon Congo la même chose, Moluba la même chose. Mama batata bandeko. Omoni bandeko na biso baza kokenda kosala alliance
na bapaya oyo tout simplement parce que bayebi te toza na kati ya lisanga. Toza na kati ya lisanga. Alors nga na kosala alliance na bato oyo parce que na ko bénéficier na ata esali pasi na mokongo etali ngai te, ata esali pasi na mongala etali ngai te, esali pasi na lokili etali ngai te. L'essentiel ezali kaka ke nga naza ko bénéficier oyo nga naza nango posa bama tata bando. Parce que bama batata bando soki lelo Kasai ekomi état indépendant, je ne pense pas que M. Tshilomba ko accepter que Hippolyte asala dile na Hippolyte Kanambe atika ye na kati ya Kasai oyo Hippolyte Kanambe asali crime kuna na kati ya Kasai ko bomaka bandeko na bango ya kamwa na sapo. Nandimite ya kondima yango. Mais soki asali dile lelo na Hippolyte Kanambe parce que ayebi ete toza na kati ya lisanga ngai pe komi tourna ngai na lia. Bama tata bandeko bana lisanga te. Voilà les problèmes. Nandimi te ke bama batata bandeko bana lisanga timati. Lelo oyo soki le Grand Équateur ekomi état indépendant na koyi kondima te ete moto oyo babengi Makila ako accepter te Hippolyte Kanambe ako akozala mokonzi na kati na Équateur. Mais soki lelo azo kondima kosiyembela Hippolyte Kanambe jalelo parce que ayebi ke toza na kati ya lisanga ngai esengeli nazwa mwa quelque chose eko permettre kolesa libota na ngai bama tata ate esali pasi na bakongo na baluba na banande na balokele ngai etali ngai te. Voilà bama tata bando. Alors donc la meilleure solution pour tosilisa cette occupation esengeli ko développer l'amour de sa tribu, l'amour de sa nation naturelle. La tribu ce n'est qu'une nation naturelle. Ko développer amour wana et non koloba ete combattant l'amour ya ba tribu na biso ya ba poste d'attache na biso. Ko sala eloko wana elingi koloba ete ko sala je ya monguna. Pote monguna kwa ko régner na kati ya mboka na biso. Bama tata bando. Eza je moko dangereux. Bama tata. Bandeko soki bazo sala ngo par ignorance. Alors lelo toza ko ressusciter conscience na bango balongwa na kati na ignorance wana bama tata bando. Soyons fiers d'être tribal. C'est une fierté. Zala fier ya kozala bolingo ya poste d'attache na yo. Zala fier ya kozala bolingo ya nation naturelle na yo. La tribu, ce n'est qu'une nation naturelle. Il y a chacun de nous. À bas le tribalisme, à bas l'amour de sa tribu, c'est une fausseté. Ezali moto ayebi makambote, azali na bokono na motu, ayebi makamaza kolobate, atangi classe ya mondele aza ko loba lokola perroquet lokola tchakou. Voilà, bama batata bandeko banalisa mathematique. Alors biso, tokotika bino te toko continuer toujours ko combattre bino. Ba oyo baza koloba ke tribalisme eza eloko mabe biso tokoya kolakisa bango ete tribalisme eza eloko mabe te eza eloko malamu parce que tata nzambe asalaki eloko ya mabe na mokili te. Soki tata nzambe asalaki bamabota mabiso ye moko ayebi ntina oyo asalaki bama tata bando. Voilà, nous avons la nation européenne. La nation européenne est composée na bamabota. Vous avez l'ibota allemand, l'ibota français, l'ibota portugais, l'ibota italien, l'ibota anglais, l'ibota espagnol, l'ibota belge, l'ibota suédois, etc. Parce que mabota. Et mabota yon surtout wana eye kokota na kati ya lisanga moko o babengi l'Union européenne. Et ça mabota. Et ça va tribu. Ce sont les tribus, ce sont les nations naturelles. Siko yepa na biso ekoma mabe ba politicien verre ba komisango mabe po bandeko na biso ba ina ba place na bango oyo ba uti ba ina ba poste d'attache na bango likolo ya lokoso ya mosolo bazana yango ba matata lokuta soko yoki motazoro soko yoki ka motazoro ba ngolo be uza lokuta ba matata bandeko bana lisanga atimate. Donc tata nzambe apunctolendo asala kiloko ya mabe te na kati ya mokili. Ye moko ayebi pourquoi asalaki ba tribu ba nation naturelle. Voilà
bama batata bandeko bana lisanga antimati. Donc à bas les politiciens, à bas les politiciens à lokuta les mensonges ezali ndeko ya satana, ezali ndeko ya ndoki. Bama batata bandeko bana lisanga antimati. Biso toko banda koya pona ete to pesa le goût bolingo na bandeko na biso oyo baza komona ete soki na bike naza na bolingo ya tribu na ngai ya libota na ngai bakokombattre na ngai te telema défendre libota na yo. Omoni bandeko na biso na Kivu kuna bo babengi bamaimai bango wana baza kotelema mpona kodefendre mabele na bango. Eske mokongo nini akei kuna, mongala nini akei kuna, yebisanga monande obien nani lokelela nakei kuna po ete abunda na bango mpo badefendre mabele bakoko na bango. Bango moko baza kodefendre mabele na bango. Tango bandeko na biso ya baboyoma ya lokele bakozwa plus de conscience ete bambololo baza koya kobotolo bango mabele bakotelema mpo badefendre mabele na bango. Ese bangala bato bakokenda kuna mpo badefendre mabele na bango, bamongo bakokenda kuna, bakongo bakokenda kuna, no bakodefendre mabele na bango bango moko. Bango atata bando boyebi bapaya tango bayaka bazala kaka na stratégie moko, stratégie na bango ya kodécourager bakolo mboka po ete bazala na bolingo ya mboka na bango te po bango bareye. Voilà ce qui se passe na kati ya mboka na biso bana batata bandeko banalisanga atimati. Parce que soki bolingo ezalaki na kati ya mabota mabiso, alors donc moto babengi robe bakoki korenye kotambola kosirikile na kati ya Congo central kokenda kosala plan ya kokatakata mabele ya Congo central te. Ezali kama monene oyo ekomelaka na bayimboka matata bandeko banalisanga atimati. Voilà mai oyo na memelaki bino bamama batata bandeko na pokwa na lelo eza na cadre ya mobilisation sensibilisation bamama batata bandeko. Donc voilà tokutana bino mbala nsima tokolemba te tokoloba koloba tikino tokozwa elonga bamama batata bandeko banalisanga atimati. Voilà, que le Seigneur à Congo vous bénisse tous, bénisse Fumo Mwanda Nsemi et bénisse la République fédérale du Congo, Ingeta, Ibobo, Ibobo. Matondo.